Voilà un petit témoignage concernant mon petit Barezi Baza. Déjà, c'est un garçon bien poli, sage. Na boulot na ye azosala, moi je l'encourage beaucoup, je le félicite beaucoup. Il va de l'avant. Azalaka ndenge ozali wana, ndenge ozalaka poli, ndenge ozalaka respect na bamikolo na baleki, bato nyonso. Nzambe apambola yo na mosala na yo ozosala. Vraiment, dans la vie, koyebana eza kaka kosala bese te. Okoki koyebana mpe na mosala na yo neti yo ozosala yango. Vraiment, oyebani juste kaka mpo osalaka bon boulot. Eza te ke ozala lokola sola mabe eyebana mokili mobimba, me bato balingaka yango te. Continue na lancée wana. Nzambe na ngai mpe Nzambe apambola yo, makambo nyonso eleka bien. Vraiment, nga mo personnellement, je t'aime beaucoup, je suis sincère, vraiment je t'aime et bien de bonnes choses à toi. Mokolo malamu, Nzambe abatela biso. Merci.